Bonsoir, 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 bonsoir de partout où vous vous retrouvez en ce moment. Bonsoir, balandi na biso ya Koda Mboka TV, Nzambe ya pambola bino, kaka ndenge tolobaka, Koda Mboka TV eza pona ko former et puis pona ko enseigner. Yango lelo lisusu na kati ya Koda Mboka TV, na tranche na biso ya histoire ya Eliane Rencontre, toyeli bino histoire asika. Na lobaki numéro eza affiché na bas ya écran. Ozana histoire, ozana lisolo, oko partager na biso soko lingi bandeko mususu pe ba yoka ngobi ozana besoin ya ba réponse ya baninga mususu. Yango wana na lisolo na biso lelo ezana papa na biso moko nda bengi biso. Papa na biso moko bengi Eliane Rencontre, lobi Eliane na landaki lisolo obetaki wana ya famille Mongoi na famille Talage en tout cas na lingi ngapo betelanga lisolo eza histoire mais eza pe témoignage. Témoignage à vie nanga na lingina tato la makambo na viva na vie nangai na témoigner comment est-ce que Nzambe pe asala ngai bolamu na bonzambe na ya kokanisa ngai yango wana yo poza na lisolo ko bomba ngo te benga biso numéro eza wana bo s'abonner mais souci moko eza kaka ke bozo benga mais bozo commenter te naza na besoin ya ba réponse na bino par commentaire. Vous cliquez dans le commentaire, au commis commentaire na yo et au sala vraiment bien makasi. Beaucoup ma commentaire na bino na yambi bapel moi et belé. Après vané que na histoire on a zupe car na nzela ya appel ndenge na taki numéro bo benga bo koma na appel besoin ba suggestion na bino par rapport ya bapel pe bo ko benga ngo singa sœur Hélène na histoire o bo so que ça na besoin ba réponse bo pesi réponse ce que ça appelle besoin réponse te oyoki o tirer leçon mais moi commentaire ya kolakisa que to yokaki et puis bo nzamba pambola yo et tout et ça vraiment important. Que Dieu vous bénisse. To yele na histoire asika papa benginga ikomo na papa Léon Kelo papa Léon Kelo benginga lobi mama na sepeli ndenge na okaki histoire wana na ndeko beteli yango na ndingo betelanga pe histoire oyo histoire eza histoire à vie na ngai eza histoire à vie ya mutu te eza te ke na yokaki mutu moko boye te eza histoire ya vie na nga moko papa Léon Kelo nda bengaki ngai ayibisinga mama kabola histoire oyo eza témoignage ya vie na nga na yeko partager na bandeko ya Koda Mboka TV na kati Eliane Rencontre lenga vraiment histoire oyo eza vraiment important yango nga pe na tour na nga na yango liboso na bino balandi na biso ya Eliane Rencontre na kati ya Koda Mboka TV toyoka biso na ensemble après publicité de tokolanda. Koda Mboka TV avec maman Eliane Kamba. Alors, abonnez-vous massivement à la chaîne Koda Mboka TV et n'oubliez pas que cliquez cloche à notification pour ne rien rater de Koda Mboka TV. Kuna nini kaka formation ya nini kolamba kokanga suki kotanga kokoma kuna nina Koda Mboka TV. Kuna ya makamote tout ce qui a très intellectualisme. Koda Mboka TV. Oui, quand on s'occupe, il y a qu'à beaucoup apprendre yo. Et puis quand on batte, il y a qu'à beaucoup apprendre yo. Oui, quand on sur un côté, il y a qu'à beaucoup apprendre yo. Et puis quand on met il y a qu'à beaucoup apprendre yo. Maman Eliane Kamba, coup de chapeau. Toujours. Koda Mboka TV, tout jali. Nganaja, kuna lamba pona Eliane Kamba. Papa Léon Lobi, betelanga vraiment lisolo yo. Yango nga pena liboso na bino papa Léon Lobi tangu nazokola na yeko nazotanga ba classe nazaki mana ba difficulté même tangu na bandi ba tina ba école primaire nazaki na difficulté ozotanga moko ozana mayele mais ma professeur ndi bazaki moi félicitations moi en tout cas nga la vie nga na tikala ozo ba félicitations wana te omona ta o ndenge zaka na classe boye baninga msusema ba vanter yo balo en tout cas moninga na tsoza kamayele ezalaki te. Mais ceux qui n'ont pas point mouké, na ndeko koma na ba 70, na ba 80, ceux qui 70 ba 79. Donc na zala qui vraiment mayele mais comment on a vraiment ba compliment car ndenge zala wana nga vraiment la vie nga na tikala kozwango te na yebite ezala ki bongo pona nini. Quelque part na ndeko mona ngo normal parce que na mesana ki na ngote. Papa Léon Lobi nazokola na botami na famille ya 6 enfants na zaki 4e. Dans la famille à 6, on 4e et puis j'avais 2 petits Nassima, petit frère, moi qu'on a petite sœur.
tokoli na famille bongo maman na biso na papa na biso bazalaki basali bazalaki baserviteur de Dieu bandeki koservir Nzambe na bacommunauté na baéglise kaka bacommunauté ndenge ezalaka na kati ya baéglise wana ya bacommunauté maman na papa na biso bazalaki basali bazoservir Nzambe siko na koservir Nzambe wana en tout cas bo commenter vraiment ba commentaire na bino esalanga bien bo commenter puis bo benga oyulandi histoire osepeli nango commenter puis benga papa Léon lobi na kokola na ngati na zokola ezalaki ata na ba école primaire oyo ezalaka ke moi na travailler bien zui directement ozwa te yo il faut mo ba parents balandela ata soki ba frère da bafuta moi eloko moko kaka il faut compliqué kaka au moins que moi quelque part il faut que moi parents les cas pour que on récupérer moi ba résultat na yo à bon uniforme les équipes bon là comme na 6e humanité na 6e humanité wana na présenté première fois moi na mayele na za vraiment mayele malgré ba compliment ba tnande ko zoté parce que na mesana na ngana pe ngote na iba que ezana ngokaka normal na mesana qui vraiment la vie na ngaka ya bongo na ibi que ezana ngo normal na zo vivre na normalement na ko comme na 6e te présenter j'ai fait la biochimie et ça lui que na ko silisa donc et na ko comme na 6e mois te présenter pe examen d'état tant te présenter examen d'état toujours c'est ba résultat bimi boy école beta 100%. Et donc 100% ba na surtout bazui j'étais l'unique au nazwa quitté. Ah comment na zuité même les promoteurs étaient étonnés mais ça 100% comment yo zuité comment na ba na surtout et puis école est publié que 100% ndengeni mais la biochimie et ka na ngamondi nazwa quitté donc le basir 100% j'étais unique au nazwa quitté na katani année wana en tout cas qui passe mais la première fois quand on dit que la douleur mais les gens m'encourager même dans ma famille m'encourager nga basinga na bandela classe na ko bandela sous 6e tant on a bandeli 6e mwana na tangi pe ka ndenge na mesana na tangi vraiment avec ba effort nyonso ka ndenge zala en tout cas la taki négligence té pour ba bisa kingeza makambo koma quand même ba ine o pe bazwa pété wana pe ba meko conseiller nga batalisinga que ça pourrait aussi arriver à moi na mona ki normal bandeli deuxième fois wana na eko bandela et ça li pe que ba eko publier quand ils avaient dit bana nyos to bini vite ko tala boy pa na zuité et ça la kinga vraiment passe deuxième fois na zuité ndengeni en tout cas et ça la kinga passe même baninga to tanga bango ba yebi que za mayele malgré ma félicitations za ki na ngote ba précision za ki té mais ils étaient étonnés ba mais za ka bayele ndengeni ni ozoité même dans ma famille, ta famille n'a quand même pas qui mais tout ce qui m'arrivait, c'est qu'il y a un mot ça va moins passer. Pour la 3e fois, ma grand frère, ma grande sœur, insister, non, tu vois, il faut bandela, et ça est le côté, bandela, et ça est le côté, nous sommes là pour soutenir yo, bandela kaka, 6e. Voilà, c'était la 3e fois. La 3e fois, on a bandé les 6e, on a dit qu'il y a des cours, et ça lui que pendant qu'il y a des cours, tout, et il est arrivé, papa a kufa. Papa a kufi. Ah, bon, ce qu'on a, il y a des famille, peut-être qu'il y a besoin parce que famille, papa, bon, tout le monde travaillait, papa, qui déjà bien, et puis, il y a héritier, il y a papa va botama 3, papa nangai na petit frère na et puis na petite sœur na et papa so qui est né na des petits na et moi quoi qui moi si moi quoi ma petite sœur na et tantine Justine ko kilo et ko ça qui papa ko kufa tout ce qu'elle a tantine na biso wana na oncle na biso ou est qui le qui a papa ba ko benganga wana non il faut bandela et ko ça le côté biso to za to soutenir classe to ko na suka là c'était la 3e fois. Papa tanga kufi wana nde babenginga ba s'assurer nga que ba ko s'occuper na ba classe ba ko s'occuper na étude na ngana continuer et puis na ki ko continuer 3e fois wana et ko sala que na zui lisusu te et comme qui vraiment likambo nga moko na bi non pona nini bo en tout cas et ça la kinga pas se décourager na bi d'ailleurs na tiki na ngai tante na ngai ko benga ngai tante na ngai Justine kelo a benginga tanga benginga papa Léon lobi tant nanga bengi ngai bisinga ko décourager te nga moko na zali nga ko soutenir yo otanga comme on a pas cité même si ton père n'est pas là nga ko soutenir yo
okotanga ba classe ko banga te. Nazui pe sous ma casse n'est ko bandela pour la 4e fois. J'étais obligée à quitter l'école wana nazalaki na changer école mususu. Mais ko quitter l'école wana na kei na présenter pour la 4e fois. Nazui pété wana ba leki wanga na sima déjà ba zui pe ba diplôme ba ki pe ba université. Nazui te pour la 4e fois. Tantine ya lobi non. Mais on a préparé qui vont attendre ce quoi on a préparé qui sont aux 8 tours yo ndenge ngana en affaires étrangères na sa elo ba document kaka ndenge zalaka na sa elo ba nini comme ça OK kotanga ata libanda mboka en tout cas ozamona yana ngai po ya zaki ndoi ya papa na bango ozamona yana ngozo porter comme papa na biso donc il faut na ngaki na sa elo na ndenge wana ko banga te na kolemba te projet za na ngokaka mais zongela lisusu pour la 5e fois. Moi, je suis pour la 5e fois. Je suis la classe. Wana maman la banga zaki maman pe amo pe na ko bonde la kaka nzambe sunga mwana nga zwa. Maman pas soutenir la prière, papa déjà kufa kotoyo. Moi situation elika so papa kufa ma difficulté ndé ko mara mais pour la classe vraiment ba tante na tonton na oncle ba manda ma ko sunga bango. Pour ba aussi sa classe aussi ça qui va à l'université aussi ça qui ba ene na bango déjà ba 500 na bango et puis ba diplôme ba banda puis ba mo misala moi ko sunga ezala kinango parce que famille est équipée na moi moyen de na ba ki liboso. Papa Léo que le lobby na yoko bandela pour la 5e fois parce que ma tante a fortifié ngai bisinga sala projet na ngai zako soko zui na faire voyager yo okende okekotanga libanda lokola ngana na affaires étrangères na kosala mo ba démarche na bika mo ba cop ndenge zo ya kuna kutu ngai na ko la cop moko bomelo lokola rater la problème te bandela kaka ngamo na yebi ndenge nini na kosala ay ko bandela pour la 5e fois. Baiko bandela et comme na suka wana kandelo za kabazo zela exeta boye le jour nini baiko publier na publication wana ba kotala wana kandelo za kawa ya taima ba bayana ba bi que déjà Léon Mazora na été ba bayana bongo mais la tante za ka ba kondima ya muka zo bondela nzambi sunga mwana wa zwa vraiment tout cas ba projet yo na zona ngo na sala comme ça bima akikotanga libanda parce que il était le seul atikala kana mambu ya ba humanitaire donc ba étude quoi c'est les restes na ba leki dasi ba comment na ba na ba classe ou alandi wana ayeko silisa comme pe na la licence tant ya ko a représenter 5e fois leki na ko maki déjà ce qui na licence a aussi déjà o cadette na bango ya suka ya mwasi wana yepe akoma ki déjà na ba L1 ce qui L2 boy donc en tout cas yepe da akoma ki nda mo musika na classe donc l'unique moi na tikala ki pour na mo ba université ke ndesika ezaki ka ye Léon donc Léon il était obligé ya ko nzambe kaka sunga pour kazwa akelo kwa pe tant falo baki projet ça donc nzamba sunga ngana zwa pour que na kende Léon pe na tourna ya ke wana ba biki ya c'était bimi ka mo mouvement na ndegiza laka ba yaya na ba petit frère na ye petite sœur na ye ba kini wana ba ke kana ba rendenge za ba kinda rotala ba ki rotala pe wana ba ki rotala Léon kelo bataillon na kombo na ye mo baba ko mona azui tamba ye boye tamba ye ba komi wana ba biya ya ozui ya kutezo ko kosepela te donc ezaki pona ye c'est comme si ndoto loka abi en tout cas ndeko na ngai Eliane raconte na koka kosepela te parce que ezaki loko yo elekela kinga tellement na lobi enfin ngai yo pe lolo pe na komi pe diplômé le peut pas publier nga pour ça poudre en tout cas na koka kité ba sopelinga ba poudre ba sopelinga donc bozo sopela moto azo bouger tezo lekela ngai na bandeka kokumisa nzambe merci na ndengo pesinga diplôme merci en tout cas na bandeka kokumisa nzambe sengo mande ba kima bambango ba kima boye na zaki vraiment une émotion et na j'étais émotionné na so baté na sauter na sala nini donc batie wana na bisi bango abino bozo sepe bo benga pe tant boye bisaye na oncle boye bisa bango que na zui donc bake boye ba sombi pe crédit ka ndinga za na mouvement wana ba ko benga wana téléphone ezo sonner boye bazo yamba te téléphone ezo sonner ah mo tante zo yamba te ndenge nini ti ba ko yamba mutu ba ko yamba lo boni boza bien tout ça bien biso akutu ya Léon zui ya Léon kababale ki babele liwana ya Léon zui batne sur écrit makile ya Léon zui ko mutongo bazo bisa ya Léon zui na téléphone banda te kaka lo azo lobate o lobate ndeni allo nde ngamna yambi téléphone wana bon o bande ko sala na ndako tante ngamna yambi téléphone tuzaki kutu na ndako kaka boye tante sali crise ko sala ki crise wana tozane kutu na hôpital awa
azana kati kuna ya urgence tant que ça qui crise tant dans un hôpital à azana urgence kuna ngande mnazana sac na téléphone na bimaki nango parce que bat baroko benga pour pena informer pe bat mususu asali crise problème ni notre vendre karabo pour asali crise nde bayeko ya wana hôpital nini bayeko kumba na bango hospital leo pe kana ba fufu na ndeze kina mutu bayeko ya ba komika ko kota ba ngaba kota hôpital bo yebisi bango o tante na bino Justine kelo akufi bakute na pona kufi ezaki nini va te expliquer centenaire na yepa yewana te mama telema kara awa to comprendre te to ki kara o vertige ayeko kokwea wana to tomboli ndi wana bayaki na hôpital en tout cas et le côté n'était pas sauveté que trace moko ya malade o mutu o boité en tout cas il s'est biso le côté na ndenge to ni hôpital awa babandi kolela wana ya leo bandi kolela donc ya leo souci na ya lobi masea na leli nazolela kaka na lobi tante oyebisaki ngai soki nazwi diplôme boye koma kaka le jour nga nazwi est-ce que tante ayokaki ke leo azwi émotion wana mpe yango ekweyisi ye est-ce que tante ati akufi ayebi ke leo azwi diplôme abi est-ce que tante oke vumata na nouvelle oyeba ke nga nakomi mpe diplômé souci ya leo alobi nalela tante lokola mwana mwasi en tout cas toute la famille baremarkaki ke nga nde nalelaki vraiment tante wana makasi et puis koleka nango pe la vie continue na lobi bon lokola esali boye na komisata na université na banda université parce que ba grande sœur na ba grand frère bazaki liboso na nga parce que moi j'étais le 4e de la famille ba ya na nga azaki na ba ya basi mi balé na moko ya mbali ba bisinga ikota classe rap somo tozo travailler ba oya basi déjà ba bala ki en tout cas ba mbongo eza na ngo pezo monana na papa le ki na biso pa lobi kota université biso toza to soutenir te amukie so kezo monana obanda kofuta okotanga na kepe na komisi pe na nini oyo na médecine na kepe na ke komi komisa na médecine na bandi na préparatoire ka ndenge ezalaka na bandi pe cours à chaque fois nazo kende nazotanga nazalaki mayele alobi ma sœur nazoyebisa yo nazalaki mayele oyo ba professeur nyonso bakoka ko remarquer mais eko koma na nini eko koma na examen na première session tant ba délibérer première session nga nazozela na bimalem susu na première session na ekotala boye nazalaki na ba cote na nga mususu emonani te kandi babakana ba cote mususu emonana kite na ekokota ba lettre recours wana na landeli na ba singa il faut qu'on reprendre l'examen wana parce que ba cote wana ba professeur bazo répondre te tellement ba professeur bande ko répondre te zibe moi temps j'étais obligé à kobandela nini ya kobandela ba examen wana na deuxième session na bande na deuxième session et ko sala peu que na deuxième session ba ko délibérer boye ba résultat nyonso tout e ko moko lisusu e monanité pour la nyonso engezaka compliqué et ça ka compliqué na mekabona sala boye ça ka compliqué comment ba cote na ngezo mona na te pourtant examen na zo sala ngo très bien na côté recours na bandi ko landela wana baninga ba ko bandager de na landela nti ba ko bimise nga ba pona nga na esali peke na zupe ka rappel satisfaction na zupe na bandi sous PG dango GD pe ka bongo donc ezaka makambo be examen ba TP ben nyonso na zo sala ba interrogation nyonso na zo sala présence pe je suis toujours présente mais na présence wana malgré nyonso mais so comme na suka boye ba kote mona na raté so comme na suka boye ba poezo mona na te bande ko na ngai papa le lobi en tout cas ya ngeze kita compliqué même ngamu na bina zeki na nini boye na zeki na 6e na humanité ba problème na elle sous boye malgré be fort nyonso na zo fournir et zo tourner lenga kaka bien te zambi na kosala nini papa le lobi en tout cas bande ko pesa nga pasi amona lobi nzambo tiki ngai nzambe obwaki nga en tout cas bande ko pesa nga pasi pardon et bande ko pesa nga pasi et bande ko pesa nga pasi papa le lobi na comment est-ce qu'on se poser ma question pour na nini yangeza ka compliqué malgré terreau baninga mususu bazui ba réponse c'est pas na yo même ko ba papier que mona na ya yo ba point na et ko mona na te faut que ko luka professeur il faut ça la effort kaka pour que nyonso ça la bien
GD, GDP, na bundi na GD, na kokoma na suka na examen, et ko leka ki na auditoire, car ne ba na ba dérange, car wana ba na de ba ba oyebi étudiant ka ne bazala, étudiant de bazala ba comportement na bango wana professeur mo ko kota wana na kata auditoire tozala ka professeur so mandako pesa cours de base car parmi ba cours to bande kozo professeur wana lobi oh comment boko ko loba nga bo mo ka auditoire mo ba bruit ndenge zalaka professeur wana lobi ba lobi na yema be ba lobi na ngoma be ba lobi na nini en tout cas dans le contexte auditoire auto soit aye wana bi d'ailleurs nga na ko kata ko pesa cours te mais je vais chasser quelques têtes ya bana o baza ba titulaire donc le ko ba mi tout train ya ba déranger na kata auditoire a pointé de on a parmi des a pointé qui nanga na kate une fille azekona la fille effectivement ça qui vraiment ba fille ba tsaka ba lo yenge na kata auditoire mais moi j'étais pas na kata ba nini wana donc ngana zeki ba ndenge na ngate quoi ngana zeki na ba batitude na moko boye ya moko lokwa sango ba msusu ba en tout cas tellement que ma vie ba ndeko compliqué nga mingi na comme na mo batitude moko ya observer mingi ke ko ça na pe na ba bruit et tout professeur alobi ezangai kaka avec la fille wana donc tout le monde était étonné même les amis qui étaient à côté de nous babandi ko sekanga babi ah comment mon frère yo to lo bana ote boye comment professeur ko pointer karayo et comment que professeur ana soka côté na auditoire moi et la fille photo bima donc bima ne professeur na meki ko expliquer professeur na ndenge nyonso professeur alobi non na cours na ko tikala ko kota te tellement pe que c'est cours de base c'est qui peut le ko la moi ba titulaire o ebikaka professeur wana a zwinga vraiment bi jamais au kotika ko kota na cours na ngati ah professeur wana na expliquer ndenge nyonso na kenya ko ti ba lettre tout na meko expliquer professeur Monique ngapi na zaki parmi bano lem so na bimisa ke loko moko boy oyo ka oyo Monique ezaki un gire à niveau na yo bana ba ko maltraiter tout ce que ko bano ba mo bongo te et que ngapi na zaki concerné limbisanga parce que makambo na comprendre ngote na yebi ngote mais na dire ko se justifier te pardon na ko pardonner les profs étaient catégoriques boya bi ko pardonner d'ailleurs kutu poto mo mona ki na pardonner beaucoup bandela ne awa nga na za botala so bozwa na moni opeka lokwa ndeko comme processeur a koti bobimi processeur a koti bobimi to zo ndenge nini to bimi et ko comme à la fin de l'année na ko reprendre année na ko reprendre année habité so na vandi kakawa o eza lokola na prof wana tellement za équipe ba professeur ou ba équipe lokola chef à département et ça la bien te madame na longwa na changer université mususu na ko reprendre deuxième wana na université mususu GD pardon GD na ngana ki ko reprendre na université mususu na kila université na pika bongo za ka makambu na fin de l'année so ba délibérer yanga ba cote faut bongo landele yo ko bima na ko passer G3 na ko passer ka bongo za ka ba mikaka tano ka ya ko bunda pour que na kende vraiment na moi histoire na biso un peu rapide pour ne pas que na vanda ka na makambu nyoso ndenge ya expliquer kinga alobi na bundi petit na ko silisa tina licence tina licence ka ndenge za la kana pe docteur na epoko bima pe docteur donc ndenge nga papa Léon nazawa naza docteur wana mama na ngai na silisi classe na ngai na bandisco ko luka musala na koti somo na tandenge ba benga bato atandenge bazwaka bato stagiaire o boy batikala ko zwanga te o koti lettre stage ba biso wa benga yo au vendu zélo ba bengi opeti au ko lettre demande bolem sous nèg de la kana qui osata moi sans infirmière la bande tana moi le col infirmier quelque part pour que ceux qui babandi ko lukale ba ko tala ba titre ba ko zo nga pe ba pesa nga moi nini muta ko zo ote abi mama na ngai na sala nyonso muta ko sala au monde attendre distance ko na ko sili sa ba classe ndenge za eki moi ba 1000 francs moi ba 2000 m sur ko pe sur transport moi syllabus moi boy et pas n'engagé qu'à la qui sous comme ça au Seigneur rende ko bon na mbongo to pas kabelo mbongo faut mona qui n'a pas si donc on n'a pas il faut bunda no soto kosa moi le romo boye soit ma maladie mo boye qui na somba ba ki si ende wana moi mutazuma quelque chose à ta famille après ce pour na ba mouvement qui classe ndenge sili boye il fallait au moko au bunda no soto luka musala ou comment ça na luki musala première année tant na sili si voilà licence na bandi ko luka musala première année deuxième année donc ba stage même ma place on a sala ba stage wana ou ba premier teranga ka tout cause ma yele so que ça que
to komi dans les besoins to benga yo ba benga te na côté ça pe na ba lettre kawana sans suite. Alors na luki bien tout cas na luka musala moi centre moko ko moi centre moko ba komi wana kaka ndenge ezala ko centre boye na kena moi document na nga na côté ici o 0000 ba obengo te. Okozela o 00 ba obengo te kaka bongo lobi yanga vraiment ezalaki bongo na bunda na ndenge nyonso na sali nyonso na kosala na bundani na luki musala na façon nyonso ma sœur na yebisio na luki ya koluka na longwana no awa na kendena na ta na province moko boye abiponga mama za vrai quinois vraiment quinois mama na ngaza quinoise papa na ngaza quinois to bota mi biso na kata kin donc on a ta ba relation et bi relation na moko boye to tanga ne pela msumo biso na kendena ko tenter et simbité. Alors bien un jour kaka na koluka kaka na kobundana na ko kutana camarade na nga moko boye camarade na nga to tanga ki ne pe kaka la place na kine na changer na kine école wana na université wana mususu tant on a commis à université wana mususu camarade de mayamba kinga kuna na université aux équipes somi balé ma très proche na ye et c'est là qui camarade na nga Frank Boka wana tanga yambanga to za kine mabia to passer ba bon moment malgré nyon surtout na expliquer ka yepene si atala kutunga en tout cas naza ya na musika naza pomene na yo so to kutanya atala ba 6e na ngandinga na lekisa en tout cas na ndena ko zoate na place pe na wuta kili susu pona passer G3 tala ndenge compliqué na ndena ko reprendre ni a to passer ki ma ba bon moment na ina ndeto ya ko silisa na licence et tout ba docteur biso mi balé a doctorat ndenge ezala na médecine kuna habite aussi ça biso mi balé ensemble et ça depuis que papa na Franck azalaki ba honorable bika ba mikonzi kaka ba mboka na biso et que na kati ya banini ba gouvernement et tout papa na Franck ayeko sala centre moko d'accueil ya munene centre d'accueil bazaki na besoin ya ba médecin bazaki na besoin ya ba cuisinier bazaki na besoin ya ba parce que centre d'accueil wana ezaki munene. Un jour na vandi kaka première fois na mon téléphone na ngé sonné ba benga ngapona likamba kitoko ya bien ya ko loba kutuke osati yaka boyo banda mo le moi en tout cas c'était la première ko bata ba 9 ans après ya aussi sanga licence 9 ans après ya aussi sanga licence alors bitan to silisa ka licence ezaki déjà na va faire à 31 ba 32 ans nde to silisa na bango nzela moko to silisa na mon frère wana. Et tout, maman, pour la première fois, téléphone n'a sonné à Makamba bien, les frères la beninga. Ay bisinga na luka kayo. Kutna kutena mi moko boye, nda bisinga boza ekine dernièrement yende kutumtape singa numéro na yo. Ah, ya bien meni na betelinga wana. Oui, c'était pour ami kara ya auditoire ndeza la to kutana na épée, to sala ba échange ba numéro. Ndem mtaki ko pesa franc numéro na ngai. Alors bien en tout cas na posa no makasi. So sala ni, sinon sala telo bien na cop moko boye. Papa fungoli centre quand na lobaki papa fungoli centre wana il faut ya wana moza la lokola docteur en tout cas nous zaki mayele na lukako banda kala mais na zaki na contact na na sepeli na bengo kuteleki mais il faut ça la tout monana ya bato mona ndeni wani la ka mardi lobi to mona ndeni bien lobi mercredi nous en attente parce que na sala ba misala moko bebele na osala to kutana jeudi mais jeudi wana koya na musala te parce que na musala tona ba chrétien ba activité belé na osepela oya na ndaku oya na ndako epa na ngai eza na ndako eboya epa na ngai boya epa na ngai na ndako ya bien ça va problème te yo kaka obenga nga comme ça to se fixer to kutana bien yo jeudi wana benga nga déjà pour na peso position nga pour que peut-être nga na koko bossa pour na journée moko charger mikolo yo to na ba atelier belé na compte kaka ya musala na ba faire mususu na ça to benga ni jeudi. OK, merci beaucoup mon frère en tout cas merci à remercier et puis wana en tout cas za kine sengo et bien Nzamba sali. Wana tozo ba bongo papa Franck azaki déjà na ba 39 ans. Papa Franck azaki na 39 ans. Papa Franck alobi en tout cas maman ezaki nouvelle moko ya bien, ya vie na nga mobimba donc na bien en tout cas cette fois-ci c'est que maramba bien mekumko ya parce que comment on appelle au kodukanga ye benganga en tout cas ça ka moko ya malamu vraiment ya vie na ngai. Na bonde lipa na tombo nzambe ngabe en tout cas vraiment nzambe en tout cas okanisinga na kolukonga na luki musala partout na kota ba dossier kutu ba benganga te mais camarade nango akanisinga
Et puis les kawana comme mercredi jeudi. Jeudi papa Franck avant dit boy comme 15h quoi ça va au na jeudi na pourquoi après musala nga to kuta non ndako après musala. Mais de toutes les façons benganga na avant pour tout se fixer to ba ndenge nini to kuta. Et puis comme jeudi on a pe 15h papa Franck avant da bengi. Allô mon frère, bon news bien, solution. En tout cas mon cher, vous avez fait maman combo na maman pour passer naka parce que batangine vraiment mingi ko banda GD wana ti ba ko sisa na doctorat. Abi ba to tanga ki na mingi. Ayo wana pa bien mon frère wa solo li wana ça va kasi na zana na mwani mona comme na suka maman ça là tout le monde a kaka na ndaka pesi pas adresse. Ayi bise écoutez pas dans esa place boye numéro boye sur que ndela boye référence c'est ça boye mais to kuta non plus tard 18h parce que place na za wa na rolonga awa soki na longue vraiment retard ça va 17h ba 17h30 mais 18h déjà yo longwa na ko to kuta na ndako to so na la kiso na biso ndenge nini musala ngweza eza wapi pe papa lingi nini pour ne pas les rouler kana interview kuna on appelle moi idée loko ke ko sala. Papa Franck, ça va te coûter 18h plus tard, 18h, 18h30. Donc, ça va te coûter. Mais 18h déjà, mi comme là, peut-être pas au coûter déjà, mais 18h, rendez-vous, nous à 18h. Papa, merci, ça va pas avant, il n'est pas bête, on va tout, on va au pas au sala, pas au cas pour ça là. À comme il va 16h, il y a des transports, on a fait un boulot, il y a un embouteillage et tout. On a mis l'eau, on a dans la kindi. Papa Franck, le biti, on s'est m'envoyé, on a dans le vanda, n'angiringir. Nga na ofanda na ngiringir camarade wana tanga pesinga ba adresse ne on etombaki ki avec na pigeon na bien na milongo da na kende pour ne pas embouteillage na kuta nango et tout na longo pe wana pe na ngiringir kuna pa na biso pour na zaki take pa na biso parce que j'avais pas de moyens abi ma sœur na zo biso na za ne loroté même attendre za que au moins chérie moi facile na za ne loroté au PC parce que na bande ko sala ata cop boye so kuta na tana cop moko boye au sali cop wana ko mana suka bo so ba promettre yo zela mbongo to kopesa sima pe mbongo wana ko landeli o lembi o zina pe yangote ba ko boye bisola msusu ke yakana no to signer mo contrat elo ko moko bozeli ba benga yo pe oke bone ba cop ezaka mo ba mibalki na sala ta boata na sala na domaine nga ya médecine te na kota ta mo oko sala nyoso sala simba te donc pose ta mo 5000 francs mo 2000 francs il faut moi mutu moko boyo senga ngo pe ya kosenga na makasi nda pesio wana ozwi mo 2000 mo 3000 papa Franck ezeki bongo alors bi donc moi ata chérie ko to mo ko linga ta chérie te parce que na kini option to ebi idole ndenge ezalaka to ebi ki moi si so lingi il faut moi quelque part il faut en temps moi en charge ou soit faut sombele moi boye mo ba caprice ka ba basino na mo ba kinoise to ebi ba comportement na biso ndenge to zalaka na kata kini mama ilia no mo na kino yebi pe na olinga te na zimo na batata soki na promettre ata soki ni na yeba que moi elora mukie ezokota. En tout cas, les aïkata na proposante, les aïkata na nite tina koma ki na 39 ans wana, maman Eliane. Na mekaka relation moko boy en tout cas est compliqué parce que j'avais pas de moyens. Et ça peut que la vanda na ngana koma ka kotala kaka na biso na zu musala na weba ndenge nini na kozwa ta proposant soit na zo fiancé tout. Les aïki bon en tout cas nzambe sunga na aïki vraiment focaliser na musala na zo ta quelque part soit na zo moi le moko boy et puis ça vraiment quelque chose pour que na ba canaliser ma mususu. Abi maman Eliane, ce n'était pas facile. Ton camarade a même en tout cas, azalaki vraiment Moïse, en tout cas mukoloana na bonde la kinzambe ka pona nzambe pambola ye nzambe na matuka na sambe la ki vraiment. Et ko sala que camarade wana to benga ninde pe to benga na kiwana na longwe pe na ndaku na ngirengero kuna na bimi na kei pour kila ki kokuta na camarade kaninga ibisenga. Na yepi ko kindi wana pe na kepi na mandiko luka adresse na mandiko luka adresse. Na bandiko luka adresse ngona omona te na yeko koma ti place mo wana na tuni baka ba cabine ndenge za la wana na tuni na papa s'il vous plaît bidi wa adresse ouais ça va moni soko kiti e okomi zwa ata moto soit matai su na taxi au kiti musika matai su na taxi soko pousse no komi na place boyo kiti wana okoti kaka première avenue omona yango wana avenue oyo ba komi na yebi avenue ngapi na master na mokoto kuna donc kindi wana okomi wana omona avenue yango wana papa na biso pa kei pa zupe su supe na zamina zaiki ku mbongo na senga ki mbongo senga na bike camarade wana sto kuta na ye ata mo miki ata soka opesa ndenge belete ata mo transport ozonga ata mo ki opesa nga parce que il y a comment qu'il a moins niveau mo bopé bien parce que na yoka da masolo na ye
même camarade de kuta o apesa qui est Franck numéro nanga abete nga bi camarade no kutu Franck comme na bambongo Franck azaka tachina pour no lukara été mais yes ko azaka na numéro à Franck te moi apesa Franck numéro nanga et moi apesa azaka na numéro ya Franck te pour kapesa nga alobi moi pas pesa nga numéro à Franck ezaka te parce que azala na ngote et quand on met en kutana kina Franck tellement nga to kutana kina to se changer kina numéro na ce numéro nanga apesi Franck et on Franck abenganga dans le bio, on a tellement de gens qui ne pas comment papa na bango boye écoute na ba cop tout en tout cas camarade yana fungola nga déjà qui était notre ami yo akomaki alobi ça va na epe ko koma wana to na komi na so lukasko numéro na so luka numéro on a komi na numéro ngwala tellement ça qui mo manœuvre ya ko luka adresse wana epe lokola zane véhiculer na ebe ki ya ko koma déjà avanga na ye wana to na ko koma wana 18h45 na zo luka na ko koma na tunia numéro ngo yango wana numéro ngo kitabo so kiti wana mona 7e ou 6e par so ko koti boy tout droit donc numéro yo zo luka za na C alobi ngai wana pe na kiti kala la venir na ndiko kita na komi wana na ko kuta lopango kitoko bien fermé bien nini lion se faisait qui bien alobi na klaxonné wana pe na portail sentinelle ya fongoli ko fongola sentinelle azo fongola bon donc ka sentinelle a fongoli na bonjour papa to ndo sona sentinelle na zaboye na yekoluka monsieur Franck parce que monsieur Franck boye ba ndenge monsieur Franck yo zanani otenga camarade na yesu Isaiah bi nano comité mais ko vanda ozela ye vanda poza ki na place moko kwa ya tante wana lokwa ma payote zeki pembeni ya sécurité voilà ya bisela ko vanda la zela bien ko vanda ozela ye pona na comité bien awe pana ya bien awe pana ye awe zanda kuna ye mada habité promesate ya olena ko kota kuna mona madame madame na vanda na zela ye so ka lo kwa to ye banité même moi na ye pe na ye biété madame na vanda awa na zela ye so ka ye comme ça to kota ensemble de au présenter nga madame moi na mi côté nga mona se présenter ezati lopango ezaki me boyeke bana ba mapanga pigeon ndenge za ka munene lopango munene bien clôturé tout sécurité jardinier donc bana misala bazaki vraiment de pana bipé car na période ezaki pembeni ya entrée ya portail na vandi pe car wala ko vanda na zaki même pas 5 minutes na yo kana kata ndakuna comme ba bruit lokolo mo makelele lokolo makele bonde nde sentinelle atikinga bia papa nazo ye na kota na kuna makelele ni papa na sentinelle eko pour baluka ba ko sala tour ya ndaku ake kotala problème ni akoma kuna bo madame ya patron na ye donc moi ça monsieur Franck il était paniqué na téléphone moi était mutabengi ye eza camarade moko peka collègue moko ya Franck ya musala nda bengi wana madame s'il vous plaît ce que moi eza ba uti ko benga ngaya parce que moi j'étais avec Franck ba bengi nga parce que zaki appelle à souka oyo to sala kina Franck appelle à souka oyo to sola na Franck to kaboni na musala alingaka signaler ngelo mo mais ba to na ba bazui téléphone na Franck ba bengi nga po ba signaler nga que Franck a connaître accident moko ya makasi na place ba pesi adresse ya place sango bandeko moi si nanda ko kuna panique moi c'est ko bima wana ba bengi nga papa c'est l'accident le temps ka so linga bima bo appelle monsieur ko kota oh maman to kene kutu na clinique moko kaka pembeni wana kaka ya pigeon wana na clinique moko pe ya munene za wana to kena ye soki moi eza landa biso na clinique wana mutu mususu aye ko benga tanga moni a vérifier téléphone wana ya madame na ye ko benga alobi na ye ko koma wana mbangu na camarade na ye oya bengaki na nani Franck alobi banda na vandaki lokola pe madame ayebaki nga bete na ndenga bimina panique wana sentinelle ndetango aye ko ebisanga kutu babengi mama ndo so soki papa sali accident yango abimi mbangu akekuna Franck alobi na vandi na bandi ko ebisa nzambe problème nini nzambe batela ye nzamba kuta nyoka mabete nzambe avec tout cas moi ça bimi azui na petite sœur na bazala na ndako bazui mutuka wana moi c'est moko ya petite sœur azui vola ba bimi wana bake otikali wana la sentinelle moi pe na kende et ça c'est parce que mon frère ndabengi ça kinga fona kuta na malgré na kuta pe na problème moi ko tika problème wana bongo et ça te fona za suite ya batu ndenge bake na vanda wana na vandi tito yoko koma 22h habito yoko koma 22h kaka place na vanda kina sécurité na nzala
na liaki te na nini donc to vandi kaka wana biso tout mato ikaka na ba kende ke hôpital kuna problème nini komi ba ebité nini 22h 22h wana to ka téléphone ya bonne pe kuna ifala kende moi kende zeki lisusu te parce que atikala kina bana téléphone yeko sonner ya bonne ba bengi bonne allo soki moyen zali kangisa babiloko nyonso tout parce que ya Frank akufi wana petite sœur à madame de abengi to pali Frank alobi ya nazolela camarade lokola mutu moko da sito zaiki ne lobby tout ça to bande ko lia na yeso to zaiki na en tout cas na banda lisusu kolela na kanisi tata mwasi nanga na lobi mais o komi sérieux na ko kanisa suma comme komi langa ya tante nanga na ko mona makambo komi linga ya Frank na bi non o komi sérieux na biso na bandi kolela bakoti wana nani sentinelle koto yo azaki obligé ya kolongola babiloko bakoti wana na bon bandi ko kangisa petit frère ya madame bande kwa mbali ba ko ya wana balobi donc Frank akufi alobi yango wana na vie makambo se komela rabato na ebisa yo ma sœur na banda kolela na ndako pe kuna ndenge na bimeka na ese bango na ke rendez-vous moko camarade moko benga kinga na tikela bango maluba na vanda wana na bandi kolela na lela Frank na bisoti bandeko bazoya bat bazoya kubazolela bat ngape nazolela tellement pe la famille yango mutaye binga azate mutaye binga pe kaka Frank ye moko Frank nde mutu totanga na ye nana excuse nana cousin moko boya Frank pendant que tu bandais côté ngana Frank yé pas écrit na même université na biso yenda ye bakinga minute natala boye cousin wana aye koya tant cousin na ye koya wana pe na zotala taleka tellement pe vent déjà za qui bien té atmosphère déjà bat mutu nyos pas qui na souci mutu nyos bandai kolela Frank atiki mwasi na ye bana na bazana mike bana ne misat bazana mike donc mutu nyos bandai kolela moi pas aborder pe cousin wana ezaki te est-ce que boye bangali susu après bane belé boy soki 8 ans 9 ans boy est-ce que on reconnaître nga en tout cas ezaki pasi na bisayo na zolela Frank na leli na lobi nzambe pona nini boye nzambe pona nyo permettre loko ekoma kaka tango Frank ngasela nga bolamu kaka le même jour et ça la tête après rendez-vous au date bongisi nyonso en tout cas na lela ki sala kinga pa et ça la kinga vraiment pasi on se retrouve après la pub. Code Mboka TV avec maman Eliane Kamba. Alors, abonnez-vous massivement à la chaîne Code Mboka TV et n'oubliez pas que cliquez cloche à notification pour ne rien rater de Code Mboka TV. Kuna nini likaka formation ya nini kolamba kokanga suki kotanga kokoma kuna nini na Code Mboka TV. Kuna makamote tout ce qui a très intellectualisme na Code Mboka TV. Oui, quand je suis il y a qu'à apprendre. Et puis, quand on il y a qu'à apprendre. Et puis, quand je suis à côté, il y a qu'à apprendre. Et puis, quand on il y a qu'à apprendre. Maman Eliane Kamba, coup de chapeau. Toujours. Code Mboka TV, tout Charlie. Nganaja, kuna lamba. Pona Eliane Kamba. Bande konangai ya Eliane raconte. Bande konanga ya Code Mboka TV na ebisa bino esala ki vraiment passe to ça to vandi pe wana to lali pe wana effectivement Frank akufi ezali solo te ezati ke babeteli nga ezali nteli solo nga moko na zana nazo vivre Frank akufi na ebisa yo tant message wani yo to ko ba inerboy tellement le temps ba me maïba ki kotia na morgue moi na ekoto bakanga basala boy ba iner ba kenda ki hôpital moi na yena bande comme so ba ko landa ba hôpital ba ko ya wana Frank akufi ba ko to tia Frank na morgue Frank on na solo na 18h Frank a ebisinga yaka to kokuta na mon cher yaka vraiment tout cas to kuta ndolo parce que lo ko na bazo lancer ngo karaté na ningi yo zala Frank m'a assuré que Frank a koufi. Et puis ça qui passe. Nabi Sabino, tant que Makamba Frank wane école kana lebité, c'est que quelque part Nzambe faut asali langa il faut na luka vraiment Nzambe. Nabi ko telema na ko luka Nzambe, nabi so ngomba ni tonga na mata. Na ko kende luzizila nde luzizila.
na kokende rond-point ngomba ya intendance na kokende ngomba moko bebi misika o ya nini boy o ya mangengenge na biso na telemi na lobi cette fois il faut na lukanzami parce que pour na vie na nga na moni kaka que moi été ba recours wana nazo sambela nazo kota pe susuba na ba place déjà na kotisa nazo kota susuba dossier nazo lukaka musala nazo sambela nzambe nazo luka musala e amosu na mundi loko osana ndako na longwa kutu pe na ndako yango na kende na ngana kuma kovanda na ngaka na bazamba e amona sana zambo na vandi une semaine na prier e amona eko kende ngomba koto e amona eko kende église moko sono ki mo séminaire na rolanda séminaire na tina suka mbongo eza tata kozanga ata mbongo akotia offrande na bisika nzambe sunganga ata ya mukie na zwa kata transport ne fiske ekombi mo ba 500 mo ba 1000 fois donc so mbongo ebele soki alobi donc vie na ngeza eki bongo na ndeko mona mo ba $10 mo ba $50 mo ba $20 tant on azala ki étudiant tant on azala ki étudiant tant on azotanga pe ba mbongo ngwana ozozwa ezo suffire kaka la msusu na makambo pe kaka ya classe. Tant que ça mbongo mo boza na ngo wana okanyango na mamba ba réalité ya ba université ndenge ezala ki osali ko za moi $20 moi $30 tant okute na mamba ba recours on il faut que ça oza obligé laisse moi donc mbongo ma ya koloba ke yo moko mo za na moi quelque chose boy et pas na ngeti kala kozala te vie na ngeza eki bongo na comme ko luka nzambi na comme ko kende église na comme na kota boy na kende boy na zonga boy abi bangomba nde bangomba ba séminaire de ba séminaire ba invitation de ba bengisi yo omoka mta bengisi na kende na ka bona ovanda na sala nini madame na kende na ngata prière madame na kende na ngata prière kaka bongo na koma okende ba prière na zo luka nzambi jour mususu bandeko na nga ya Koda Mboka TV nazo semne bo commenter bo liker bo partager histoire eza histoire vraie oh papa na biso Léon apesi biso papa Léon lobi ya betela nga lisolo yo eza histoire mais ça témoignage ya vie nanga témoignage ko sunga pe basala nzambe mususu témoignage ko sunga pe bandeko mususu ko sunga pe ba parents mususu témoignage vraiment ça profond ndenge papa Frank ayebisa kinga papa Léon ayebisinga beta lisolo pe ayebisinga ke eza témoignage ya vie o ke poko sunga bandeko pe ndeko zolanda nga témoignage eza pona yo e ke poko sunga yo oyeba nini ozosala oyeba ndenge nini ko gérer ko encadrer et l'équipe bongo papa Frank alobi nakendaka bangomba comme d'habitude nakendaka koluka nzambe comme d'habitude jour mususu bandeko na eko kende koluka nzambe kande nakendaka na eko matana intendance na komi na intendance wana na rond-point intendance wa bana kini bayebi na rond-point intendance kuna kota campus na eko matana rond-point intendance wana na ke koluka nzambe pendant que na kei na bondeli pe nzambe na silisi na zobima ko mananga na zobima na komi na arrêt de bus kaka ndenge ezaki transport na zaki na transporter na telemi na nga kaka ya mo ezaki so telemi na arrêt de bus bongo osengi au monde appende comme souci ya motema malamu akozwa pe apusi au mo mukela msuti ba victoire na partie victoire au beti makolo parce que nga zaki na ngirangira alors bita msunde comme souci pour monde ba boy na mo pe comme motaka ko ute intendance kuno zola msuti victoire ezaki pour mo ba recevoir msuti ba boy comme souci pour senga na opete au bandino dasi ba makolo wana ebi kena ba na makolo na kindi na nga mais so jesa ki okende mo bangomba ya musika wana bandale msuko senga tina batu mama kabela nga mo 500 francs na futa transport ka ndenge boyebi na kini réalité ndenge za raya musuma osenga pezala alobi ezaki bongo jour on a terminé de bis j'étais tellement fatigué na nzala na bina okukoke makolote na tele mata awa soki nzamba simi mutema muntu na osenga mais na tele mama ndambo na tele mikaka na ri wana ndenge zalaka na tala papa moka mukolo approchenga nga ebisinga lobi mama Eliane na ebisa yo na kamonga na bia papa mukolo approchenga boendeni parce que batebele bande ko approchenga te même ba mi bebe ki nazane loro to ebika ba réalité ba vie ngo ba famille ndezala so ko zane loro te même appel ya pamba ko maka passe même atako luko mutako luko te parce que ozana loro te mutako luko pete parce que ayebike a so na lukia o pesa lem susu na oya obenge ba komo senga nga tu vois ndenge zala kaka alobi papa wana mukolo vraiment papa wana mukolo approché ngai papa wana ye bonjour mon fils c'est bonjour papa ça va ngai ça va bien ça va papa wana bisi ça va bien ah bisi ngai susu ça va alobi na tinyo ça va combien de fois na bisi papa hein pona nini ozo insister boy na bisi ça va bien bisi ngai ça ne va pas papa wana bisi ngai bi ça ne va pas ngana bi ah
oui, ça ne va pas, papa. Parce que papa a yebisinga déjà, na moni pe que, a insisté nga la bi, ah, milieu, ça va rabasser la nzambe, moi, belé. Na bisiye, oui, papa, ça ne va pas. Dans le bien, ce qui est au kosolo là. Mais si papa, problème exact. A yebisinga lobi, na zana posa to solo, est-ce que tu as place to vanda? Ya lobi, papa, to vanda, wa pinga ko to anazo leka na ngako leka na vanda na ngeringia. Na yaki ko bonde lande na telemiawa, na zota la ka moi ere pousse la ndenge zalaka. Pour ne pas gagner en zonganda. Habiter, mais on a pour ça tout seul. Est-ce que tu peux vendre? Moi, on le dit papa. Il sort à la koto yo. Prends mes aides to vendre. Pour qu'on a la place to vendre, t'es pour nazole kanaza moleki. Alors bien, attends ma bang, attends la place mon boye. Attends bien te vendre. Zaka te to vendre la place mon yo ya bien. Alors bien, prends mes aides. Binga nazo boya. Peut-être on a que vendre ça papa na terrasse parce que na yebi na na mbongote. Ba terrasse ba kishasa ezala raso ko vendre faut so maman eloko. Ba kiti pe ba to rosenga bo vendre wa poto yebi mutu nga na yebi mutu te. Papa lobi nga toke ko vendre. Alongo nga na rede biso na meminga quelque part ezali ko moi terrasse mo boya bala to vendre na yi. To zui moi kwa mo bo to vendre. Dès ton to vendre to ndo so na papa yebi singa. Atulinga lisusu ça va na esi papa ça ne va pas. Qu'est-ce qui ne va pas? Naibisi papa moyena lobisa taibisinga kombo na yo ezali Léon Kelo. Ah, na surtout qui na esi papa yebi kombo na ndenge nini. Na bandisco kobunde ta mape na uta ki dana prière ngana mande ko sala gêne parce que ezate ke pour na gêne kaka na sala gêne musu na ndeko sala même selo ko olieza na muti na matina nga kaka na ki kobondela na nga na banzala na nga. Mais na zaki pe état d'ailleurs prière parce que na utaki prière na leki na ngapelo ote na titi da prière na ndena tema kana bia o papa alpe singa boise kaza musala nzambe na bisi papa kombo na mwana bota na famille kilo mais famille na baza bata moyen baza na bambo boza pe na chance mais yo chance wana au bénéficier na ngote parce que il y a quelque part et loko moko boye e kanga yo o ezo senga ozala délivrer alobi na fandi na komi kotala papa wana na kobisko normal na lobia nzambe merci parce que tindenga mosala na yo cette fois-ci na yoka yo atako yoka na kendera ba prière na mataka bangoma no na yoka na ngatende bat balobaka ko Saint Esprit o alobela yo boya en tout cas ngana tikana ko yoka te ona oka muntu moko bonde ba baka nzamba bengo ata na kombo na tikala ko yoka te première fois na ngai papa wana ko vandisanga et puis abelinga na kombo na nga na yebi etinga bia papa ole msayebi papa na nga ta msaza ki voisin ta msaza en tout cas na tali vraiment na batonya stunga na mona na kuta na bango na vie parce que na koma ida mukulu tina se bazaki na koluka nzambe wana na zaki na ba 39 ans tina ndeka mana nga franka kufaka na 39 ans wana toyeko kuta na papa wana zaki na 43 ans s'il vous plaît na luki nzambe pendant longtemps ba 3 ans 4 ans presque na luki nzambe parce que na bandeko mata bangomba tukela lukaki vraiment nzambe na kokutana na bia tukana batu nyoso tunga na kutana baona vie lungi ya papoyo na tikala komona te na tikale salinga nzoto malili na vandi na komkoloka siko papa wana alobi kombo na kelo famille non bazabu comment hein yoso bénéficier te parce que quelque part il faut nzambe ye moko akangola yo pe asalo bola mo bénéficier pe na chance eza na famille na yo oza moto za na vie te papa na mino kombo ni tel maman la mino kombo bazaki basala nzambe bien bazaki basala nzambe bazaki ba serviteur bande ko servir Dieu kat na ba communauté bazaki vraiment basala nzambe en tout cas papa bazaki basala nzambe merci l'homme de Dieu na bengi l'homme de Dieu ayebi singe bazaki basala nzambe nazo mona bazaki basala nzambe bande ko sala nzambe makasi et puis bande ko sala nzambe bien bande ko sala nzambe bien mais problème na yo alors oui problème na yo to koma boye le tu vis na yo ezala boye eza quelque part eza ne loko moko boye le kaka na kati église place ba maman na yo na papa na bazaki basali problème papa yebisanga problème mo ezaki nini problème ezalaki nini alandi ko yebisanga lobi un jour tango ozalaki na 3 ans ozalaki mwana moke ozalaki na 3 ans mama na yo kaka ndenge bakindaka église ndenge bazalaki na ba nini ba nini ba binga ba réunion ba nini na bango ba mama kaka ndenge ezalaka na kati église un jour mama na yakendaka na yo église ndenge azali na momesano wa komema bino à chaque fois na église ko mais jour wana amemaka on église bokomi église wana mama tellement zaki na ba réunion na bango bazaki na ba mama bande ko solola et ça là que
ozalaki na pongi ntango ekolamuka osengi mama na yo se soulager. Maman tellement zaki a mi kotisaki makasi na makambo na bango na ba réunion na makambo na bango zaki nango e ba préparatif ke makambo bande ko sala ya mambwana ya église abosana ki vraiment ke ayaki na mwana. Tanga abosana ki ayaki na mwana, tu étais là ozo signaler maman na yo il fallait se soulager. Obengi kaka ndenge za ka maman na posana se soulager, maman na posana se soulager. On insista ki vraiment maman tellement zala ki vraiment entrer na maman bande ko sala wana ndeka ba maman zala ka yo pozo déranger yo pa boni boy ko fati na nukuna da maman bande ko longola o ti maman la moko kaka na ndeka bande ko longa bande mako so kipete na mambo mwana bande ko ebisa ye a s'intéresser ki taye ba nini o mwana so bougeler maman ebisa so na posa ko se soulager ki ko se soulager kuna na ok ko se soulager kuna mwana kendaka na coin kaka na kati ya temple ya église ake na coin wana mwana kende ko se soulager na ko se soulager wana o se soulager ka nde sala que nzapa sili kaka makasi de place wana nde vina yo salaki bloqué. Ah mwana lobi papa ngana zaki mwana mukie na yebi na ngate mama nda yebi sekanga ke ko se soulager na ke ko se soulager vina ngeza bloqué boye pour nini nzamba ko traiter nga dur boye papa wana lobi vina yo zaki bloqué boye nde boye vina yo ezaki bloqué na nyonso zo sala na mukie nzambe moko yo za kutu mutu te oza ta diplôme d'état yo za kutu mutu te oza ta diplôme ozanga ta classe o réussir o simba mais na bonzambe na ye a liberaki moi ba biloko moko mike esala ki ke moi ngolo mukie o bénéficier nango ozaki mutu tata ya mukie o simbo za nango alobi papa sikoyo ngana kosala ni parce que ngana yebaki na ngate ngana zaki na mwana mukie mama pende yebisa ngana kende kuna oke ko se soulager lokola mwana mukie na kendaki pe na kende ko sala en tout cas papa na sala nini papa yebisi sala boy zwa numéro na ngai zwa numéro na nga okobenga nga to solola ya le papa na uza numéro na ko bengo to solola papa ngala lingi soki to ko kende na yo to kende kaka na yo comme ça to vanda ti mukolo nzamba ko loba parce que nga vraiment souci na ngeza ke vie na nge changer to vanda ti mukolo nzamba ko loba nini il faut na sala pour que na bima na situation papa na ngana baye ndenge na moni yo boye papa na trouver grâce na simba kaka na oya ngai na simba kaka na oya ngai lelo zambo ya fungoli ya lakisi makambo yo asalela ngai lelo tuka na bénéficiaire bi ser na ngai na kangami papa wana na kangami ye na ebisi papa nga lelo kaka ntuka lelo nga na kokotiko boite na kokotika pe makambo boite ndenge source ya likambo yo eza boye il faut nzambe wana asalela ngai lelo nzambe wana asalela ngai lelo papa na ngai maman ma sœur mon frère yo zolanda ngozaka kutu problème na batu nzamba eko défendre yo nzamba eko bundulo mais problème ma frère Léon ezaki vraiment ya famille te ezaki problème o te ko soki pende ko papa o no côté problème ma frère Léon ezaki nzambe ye moko asili kaka na acte wana nde frère Léon ko yaka na problème wana frère Léon ako yaka na problème wana alobi na kangami papa wana ebisinga ivanda nde na Yesus ko vanda nde papa nani frère Léon alobi papa bandi ko ebisanga alobi okosala boye luka musala moko boye osala alobi papa kaka ndenge lobi nga na sala eloko te na vida nde simba o ndenge za ko cop moko boye na sali bakofuta na bango ngate o na luki cop moko boye na sala bakobenga na bango ngate o na sali nyonso na sala ka esimba te musala ngo na ko luka na ke kosala na kozwa ngo wapi papoza musala nzambe na lingo pambola nga lokolo bina luka musala pambola nga lobi yango na zo ebiso luka musala moko boye osala nga na zo bondela pona yo nzambo nga na salelaka nzambo ya benganga nzambo ya menenga na vina yo nzambo ala kisinga makambo yo ako disposer le musala moko ko peso mbongo soko zwi mbongo wana kolia ata 10 francs ata 5 francs ya mbongo wana te ndenge ba kofuto mbongo wana tango na enveloppe zwa 3 jours ya prière zwa 3 jours à prière 3 jours à prière na lobi 3 jours pour na nini parce que 3 chiffre 3 eza chiffre ya résurrection
chiffre 3 eza chiffre ya résurrection. Nzambe wana o nga na sambelaka akosekwisa makambo na yo nyonso. Nzambe o nga na salelaka akolongola na kati ya kunda o makambo na yo ekangama. Nzambe ye moko akokangola vi na yo. Sala acte wana lokolo zaka innocent yango nzamba tinzinga lelo na yako ebiso makambo et puis soko sali likambo ndoko mona ke vi na yo ekobima na kati ya blocage, ekobima na kati ya malheur, ekobima na kati ya mauvais sort. Sala ndenga na biso kopo wana ko lia ta 5 francs te tambongo wana enveloppe zwata yanko bondela pona mbongo wana bondela 3 jours soko ko gêner soko ko matangombai soko ko lala na se soko ko lala wapi soki nini mais 3 jours ya prière omona oyo nzambe ya kosalela yo. Papa le alobi ma sœur na yeko kende boye tant kaka na longwe wana na zongi pe na komi na ndako na bandiko adorer nzambe. Merci to kabwana papa ya bisinga ikende papa na bimisi mbongo na poche na besoin na transporter na biko na transporter wana eloko kolia te place on to vanda ki wana papa le ba pesa biso ba secret pendant que tozo solola to melaki moi secret. Papa futi pe mbongo wana apesi ngai quelque chose ayebi singa ofuta transport soma mo eloko olia après nga na kei soma mo eloko olia après futa transport okinde. Alors papa pesa nga ta numéro habité na opesa numéro te o ifanya nga na yebiso dana yebisio soko sali boye okomona o nzambe akosali. Alobi mama nga na ye kobeta lisolo la mususu pe soki papa wana azamvi akoyoka lisolo oyo ke nzambe na ye asalela nga. Yango na lukaki na pesa pe dali solo batu mususu na kenda pe na l'église pe na témoignant ti lelo na témoignant keloko na lingaki pe lelo ndenge na landaki obeta ki ma obeta kama solo na Eliane raconte au rencontre lenga pe histoire au lisusu ndalobi na zui pe wana na bimi na kei na silisi pe na sombi pe moi gâteau moi nini na meli pe na secret na ngandenge ezalaki wana papa pe déjà sisa ki na ya kenda ki nga pe na silisi na bimi wana pe na zui pe transport na zongi eko koma lobi nango na bimi kaka bonde to zakaka na bima kaka na tambola na eko kuta na quelque part conteneur muka ba conteneur ndenge ya kana biloko conteneur muka munene zo kitsa biloko ba bengi ba jeune garçon kaneza ba jeune garçon ça da click na bango ba koki ba zaiki au nombre ya 5 wana ba biba luka su 5 ba ko luka su 10 ba yewa koki pe 10 wana fallait ba kitsa biloko na kata conteneur wana ngala bien na pe funa tsaka mutu na kopo na sala. Ayo wana tsabo ba so yote o salate dato koki ba baki 10 dato koki nini bo yalo ya boti kana kana sala na ngata bo pesa ngelo te mena sunga na ngaka bino abina sunga na ngabino ata bo pesa na bino ngate na nga pe la posa mbongo te mais na ça c'est ka moi physique na c'est mon kana c'est ka moi physique ba tukande bazala ba mo ka main d'œuvre ya sur ya ofele kota ka le ko lobi o sa no ya ofele ayo ki ndenga lobi ba zipe ba temo ba tebe yo ko tout ça te pour na mbongo parce que yo lobi o yo ko sala mo ofele ko tout ça pour na mbongo te ya bien na ça na ngabino ka na ça na moi physique o ebika ndenge zalaka abi parce que j'étais na zaki pe na moi taille quoi au monde malgré ba piaka malgré ba ni na zaki mutamunene na zo ya munene te parce que mbongo zaki te mais na corpulence sans que na zaki moi mutu pe ya moi nzoto ba bien ya ko aider biso ba ko tinga pe na jepe na bandi ko aider bango na ko aider bango na ko tombola to kitisa to tombola to kitisa to kota tuka na zaki pe remarquable parce que na ndeko sala ngo vraiment la vivacité pour ba sentir vraiment katala ba ko kabola to so ba ko pimelanga ata ya mukie ba kanisa ngaka kina moi effort pe ya makaso yo na mo mede pour makaso nga pe na amene bango to sali pe musala wana to sali to yeko kuma peti na suka to komiti na suka ya musala wana tant to komi na suka mukolo ba conteneur na bato pe feba o récupérer biblo na bomba zalaki wana oyo pa koloba ke loko oyo eza ya ngai tango koto oyo otomboleli epoke na koto kuna okitiseli o pe koto pe loko eza ya ngai tango koto oyo na mo pe koto oyo okitisi esali pe ke biloko nyonso tu ekitisi na se tellement ba yokanaki na bato ba kopesa bato bataki ba biloko na kati ya conteneur wana na mukolo mutu asalisaki conteneur ba yokanaki déjà monta o ba kofuta na bata main d'œuvre zalika na kati epa ya mukolo ya mutu asalisaki conteneur ya mutu azalaki responsable ya conteneur ndenge yaki alobi comme pe na suka wana pe ba pesi pe liste na bango pe ya ba kombo ndenge ba yaki wana to travailler biso to za 10 pe ba kombo na biso yango
bandisco ko futa ba onde mukolo conteneur a bité oh bino bo te 10 ndenge nini mais bo zaki 11 muninga na bino yiwana bité yeda to yokana kandingi zalaka yeda to yokana ki bino bo pesa sombongo na biso bo pesa sombongo na biso soki biso moto ko kanisa ta muke mais to ko kanisa c'était parce que ya lobaki alors ya bité ngana sakisa na nga bango kaka ngana yaki na kaka ko sunga bango parce que na ngala ça moi physique po ba bisa nga peke da ba koki pour ne pas que na compliqué bango na bisa bango no sunga na nga bango ka pour ça moi nzoto ka moi physique et ça le côté à papa ko se déranger te ko se déranger te a futi bango papa na bi ah comment yo za gentil bo yo na moselo ça nga kuna mondium tuzaki makasi presque na ba parmi bata makasi na 10 yo za ki parmi comment ko ça le ka bo mte mama bi papa na tipi mbake a bengi nga côté a $20 a pesinga a isi moza mwana malamu en tout cas oza mwana malamu a sepe na nga pe na singa pesa nga numéro na yo na super numéro na nga na combien papa na papier na pesi na super $20 na nga wana nga ko na yo sa toi les occupé nga te ya motu eza kaka $20 oda papa na pesi nga na baluki pe nga na mbangu na kina na epe ko kende na kei na nga pe wana pe na sombi pa enveloppe na tie na enveloppe na côté pe prière ezalaki jeudi na super la na tie mbongo wana enveloppe wana na kei nango ebisinga papa wana ebisaki nga lobi soko tie mbongo wana enveloppe okokenda ngo partout okokenda ngo yo moko oluka mosala nzambe nini o place mutema na yo kotuta nde okopesa soko sali service wana okoluka mosala nzambe place mutema na yo kotuta yende mtu kopesa wana pe oyebisiye abondela pona yo expliquer ye makambo yo ngana expliquer yo nde pe wana ndeko pa bibeza ki jeudi na zupe mbongo wana kina ngona tie pe na enveloppe vendredi na minuit ya jeudi et toko ta vendredi na bandi pe service wana vendredi samedi deuxième jour troisième jour ezaki dimanche na bondeli na ko kende ti l'église abi prière ndenge banda alobi prière ndenge banda na zwa coin na nga moko boy wana na église ngo na kende ko na bina ko kende église o ba yebinga te le roi pasteur ana esenga papa na esenga place mutema ko linga na kenda pe kaka dimanche na telengani wana na ko tombe na église moko boy wana na ko kota na église ngo ezaki pe kaka na ngira na biso kuna meneti mtuzo kendo kota yeti mwa selembao alobi na kei neti mtuzo kota neti bumbu alobi na ko kota pe na église wana na koti na église na banda na kota kina neki ma kambe na église wana na place ba pesa nga kit na bona vanda muti na zara ya ufuka nazobondela ata pasteur atindi o louange ngaka robonde bati adoration ngaka robonde ya ufuka bati obo ngaka ya ufuka pasteur bandi koteya ngaka ya ufuka na bonde le amen prière pisili na telemi na nga wana pede na zongi ndako na komi pe na ndako wana ezaki troisième jour na nga nazo continuer service na ngai pour que na atterrir na butu avec le troisième jour na nga yango wana soki tokomi na minuit ya troisième jour esili lundi nde il faudra que kotika offrande na nga na yepi na bondi lie na ko clôturer na komi na butu na lali nazo lota bazo la kisangai l'église wana ka place na kendeki wana nde papa wana nde na kikopesa offrande na salaki na la muki wana pe lundi lundi na keboye nde kaza ba 6h wana na bimi 6h na ko koma wana or ki bazana pe na culte matinal na côté pe culte matinal mo par rapport à programme ndenge ba pesaki na côté pe culte matinal na bango na bonde na culte matinal wana et comme na suka na sengiso na kokuta na pasteur na yiwana pina kutana pasteur bonjour papa limbisanga pona nazo no mo minute mukeso moyesa to solola papa bazaki gentil ya mbinga vandi singa ebisingai problème ezanini na mandipo kusolola na pasteur tala makambu na kutana ngona vie tala lelo soki na yawa eza pona boy dimanche na yaki dimanche yaki abi oui dimanche na yaki prière awa alobi nazalaki na prière abi oza frère o fuka maki na kwa bien ngam na fuka maka banda na kote na ndoto akanga bi frère wa uti wapi en tout cas c'était la première fois télé misibi ba esika l'église o télé mi peto zaikra ya fuka malobi ya ezaki ngai papa alobi ndina expliquer pe pour maman la pasteur azui bon alobi nga na yebi oto po ebinga te nzambo atindi yo na makolo na nga nzambo ya pousser yo oya ko tikela nga yo offrande gangaka tiko offrande eganga na vie na yo
Tiko frando papa lobi maloba, papa déclara, voilà. Amen, amen. Papa déclaré wana papa lobi maloba, papa déclaré papa lobi wana pe amen, amen. Na telemi wana pe merci beaucoup papa. Et merci à tout ningo vanda kawapi na pesi pas adresse na place na vanda ka bien. Merci au kindi malam. Na bibi na ngapi na église wana lokopi na zaki na ngambo sali kuna na ngapi na activité kuna telo roté problème na ngeza ikaka offrande na ngandi nzamba orienta kinga na pesa ki na bibi na ngapi na eko kindi. Et koleka une semaine après na kenda rappé wa prière na koma piko sambela na zotombola kaka nzambe na zotombola une semaine après et kokoma lundi prochain na vandi bonata la téléphone est sonné wana lo na yambi boye mutu abenga wa ba conteneur place na ngela ko kitsa biloko wana mutu wana benga bisinga mon frère na sana posa na yo na ya ça va ya Léon OK mon frère Léon ya kana na posa no na epoko kindi wana na kutani pe na papa wana bi ma sœur Eliane nzambe akanisinga nzamba kangolinga nzamba sali na zoyebisa yo ma sœur nzamba salilinga na ekokende boye na komi wana papa wana ebisinga conteneur ezo ya leo na pokwa na linga ki yozala yo nde sikoza maître équipe yo il faut luka batu obo sangala bon poke bo kitsa biloko na conteneur zo ya leo na pokwa na lingi conteneur wana to kitsa biloko wana kaka na butu pour kina tongo bat bayaka mo benena bata ba leta et tout kitsa wana butu na na zaki autorisation mais ndenge bayaka ko déranger biso mo ba soda wana nde bayaka ya kawana ngalingi bato sa musala na pokwa donc to ba ko banda ko kitsa ngo lokolo ezo ya conteneur de GIA qui est quelque part et que quand aboyé ba 19h ba 20h to bandi ata ba 20h 21h to bandi service wana ti ba heure to be aussi lisa na lingi ozala yo ndo lukilanga bato alobi na ya petinga na sana itawana ba leke we basana sima nanga babala babota ba yana nga ba ope ko voyager ba voyager donc na biso j'étais la seule on atikala ki suka ma famille ngai. Excuse. J'étais vraiment la seule où on a dit qu'elle a un niveau ya suka ya famille nangai. Or ils qui na loi moko bomande ko kanganga. Papa on a fait to kitsa biloko wana pe sali pe ke après wana ba kope comme ko belé ba place na déposer ba CF ba comme ko benga ba place en tout cas ba porte fongwa mi ba koma ko lukanga ba koma ko benga ngai na pe ko zape mwasi nanga wana pe na ko zanzambe pasa linga ngolu mwasi ba yeba kinzambe mwasa yeba kinzambe o dana obetelo li solo oyo mama na ko betelo li solo wana lelo nazana 46 ans na 46 ans o nga nazana ngo nzamba sala nga ngulu na 46 ans na ko bala mwasi nanga na bali mwasi nanga otovandi na déjà au deuxième année ya mariage na biso nzamba sali nga ngulu tanto ko bala na mwasi nanga ko koma na zemi aboti mapasa misatu mama na zoyebisa yo nzamba futinga na ba retaro na lekisa kala aboti na boti mapasa misatu mibali nazo ebiso mama na ngai ndenge nazoloba bo mwasi na ngaza susu na zemi na boti mapasa misatu bana na ngai lelo baza na 2 ans o deuxième année na biso mariage bana nga baza na 2 ans nzamba sala nga bolamu na bala mariage na biso mutu nyonso na bato na place na kola na quartier bato nyonso tu bayaki tango na bala na mwasi na ngesali que na eko beta DV ba beta ya Canada wana na ko beta devo ba beta ka Canada tant na beti devo na ya Canada tellement pesa na Canada ndenge ba lukana bango batu et ça pe kina ba qualité na tseke ba misala o na sala sana mo ba formation mo ba misala mususu na yeba ipe kaka na ko bunda na ko luka wana et comme kitina ko bongisa na ba courant na banda kuna comme ko bongisa donc na ndako na biso ko ko kufa to mo na sala ngo boye simbi na zai ko na disposer la mususu ko bongisa ta ba biloko mo boye na ndako malgré tout ya ko sala la pe ba malgré ba ndako futa ngate mais na ndeko sala ngo bien parce que j'étais intelligent. Alors bien ko kende wana peton na beti concours wana et c'est là qui na gagné qui na concours wana na qui ko voyager moi c'est ngati kala qui na zemi tant moi c'est ngati na zemi ba mapasa wana moi c'est ngai aye ko rejoindre nga nzoka tanga tikala qui na zemi tant on peut ça pe qui na ko kende wana yepe susu na ko déclarer moi c'est ngai ko rejoindre nga zemi déjà pour ça na ka kuma na jema ba 4 mois ya ba 4 mois wana tanga ko koma na ko botela na Canada na Québec lisolo ne nazo peso lisolo nga na Québec papa ne a pesinga lisolo papa ne aza na Québec
Papa Léon aza na Québec ti lisolo na obetela bino ezalaki histoire ya Papa Léon aza na Québec lelo deuxième année na ye na kati ya Québec, deuxième année na ye ya mariage, deuxième année na ye ya bana na ye pe deuxième année na bango. Donc 2 ans oyo nyonso toyo Papa Léon lobi nazolekisa ngo na kati ya esengo na kati ya plénitude. Donc nzamba azosalelanga makambu na makambu na ye na Canada awa na ye kokuta pe na mosala moko boye naza lokola ingénieur nazotravailler kaka ndenge ezalaka na poto, en même temps naza docteur quelque part nazokende kotraitaka batu na ba sous-traitance nazokende kotraitaka batu. Donc na ba nini na nini Niger ya ba surveillance familiale quoi nazokende kotraitaka batu. Donc nzamba azosalelanga makambo minene na boti bana nanga misatu ya mibali nzamba futinga na bana misatu na minito. Donc soki mwasi nanga boti su na ebite so robota mapasa so robota moko. Donc nzamba futinga na ndenga mukete yango na yebisa batu bino ba mama bokenda ke église faut ko veya kalikolo ya bana. Faut que veille à calicolo à ban. Aux hommes et maman en église. Soko yebi koko kwa si mes responsabilités wanate par rapport à l'activité aux en église. Tika moi na ndaku na surveillance ya mutu moko boy. Mala mwana baby sandaku. Mala mwana sopa biloko na ndaku. Ki yake ko détruire na kati ya temple ya Nzambe. Nzamba silikara makasi. O ngana vivre na olingate bandeko na ba vivre en sorte bana bandeko na ba kuta nango yebisa bandeko ke Nzambe asilika a cause loko ngana salaka. J'étais ignorant mais Nzamba asiliki la kangai. Ezaki pe une façon Nzamba ngaki enseigner batu mususu na nzela nanga. Ya mwana mama Eliane betelanga lisolo. Betelanga vraiment lisolo. Nzamba lekaki panga pour enseigner bino bozolanda. Nzamba lekaki panga pour enseigner même famille na ngai. Lisolo na bomba ngote na betela ngo bato. Na bato ba sekaka nga na bonga kate na zwaka te. Tango ba yoka ki lisolo ba mona eke ki faute na nga te. Ba mona eke na sala ki ngo na nkote o na ndako zwate parce que na linga ki te. Ezaki parce que Nzambe na bonzambe na ye. Azaki na kanda ya likambo nga na sala. Et puis na ignorance à cause ya négligence ya maman na nga. À cause de négligence ya parents nanga yango wana yom tozola ndango za mosali soko moni kokora kwa si mette na ba responsabilité 25 mois na ndako boye bandenge nini ya ko encadrer bana boye bandenge nini ya ko lakisa bana comment temple ya Nzambe za ka sacré comment na kati église mtuko ko ya to sala ba n'importe quoi comment na kati église ko ya te na mwana otika mwana sala ba n'importe quoi. Et ça histoire ya vie nanga papa le longa naza na Québec naza bien lelo parce que Nzamba kanisa kinga et puis na plonger ki pe na koluka Nzamba yako lakisanga source ya likambo e bloka kinga ndelo Nzamba selinga bongo soki mosala Nzamba soki na luka ki Nzambe te soki pe mosala Nzambe wana leka na nzela na ngate ndelo vie nanga eza ndenge nini hein Nzambe wana kanisa kinga Nzambe pa kanisa ba o baza na même kana ngai bino pe bozomona makambo ezosimba te bomikotisa na profondeur na koluka Nzambe kosalela bino ndenge Nzambe asalela kinga Nzambe asalela nga force koluka ye a force a s'attacher na koluka ye nde Nzambe yaki ko révéler Nzambe asalela nga kosalela pe bino so s'attacher kaka bolemba te souffrance ezalaka na temps moko boisilaka et loko moko te kotika na cachette na présence en Nzambe ko fungola bino Nzamba ko lakisa bino pe Nzamba ko orienter bino boko simba nenga na simba yango wana c'est lisolo ya Papa Léon Nzambe apambola bino numéro ya mwana ba ekra ozana histoire penga pesa biso to kobetango ozana ozape na commentaire ya kopesa ozape na nini en tout cas bo commenter bo partager histoire oyo et kende dans le monde entier ba yoka histoire oyo comment Nzamba sala Papa Léon kelo Papa Léon le madame ma sœur Eliane na yebisa madame na ngai soko moni Nzambe mafutinga pesinga mosali na yebisa yo jete moi na nga soka te mandi ko tombola Nzambe donc Nzambe pas retarder kinga pourquoi ko pesanga moi si ya qualité oyo nazana ye lelo Nzamba zwa lokumu na pesaka toujours Nzambe merci na oyo asalelanga malgré nyonso eleka kezaki temps oyo Nzambe nde ifala salelanga merci beaucoup na sepeli vraiment maman Eliane on a ngaki na partager ngona yo obetelanga ngona kati ya Eliane rencontre batu bayoka histoire oyo que Dieu vous bénisse bino bosala Nzambe boka histoire oyo bandenge nini ya ko gérer ndenge ya ko encadrer bana ezala vraiment la mingi yo pokindaka na église ba ke église ezali saint et place Nzamba zo ko kuta na batu
eza lié moko eza très sain pardon eza sain kaka te eza très sain place nzambe azoya kokuta na peuple na ye place bato bazoya na bafardeau place bato eza place to tokoki kobanda koessuye eza place moto aye na salité abimi ya kokangola. En tout cas, Zamba pambola bino, papa na yo lisolo yango na beti, na pesi bambote bele na balandi na biso ya Code Mboka TV. Merci beaucoup Nzambe ya pambola bino, lisolo yango ya papa na pesa kibiso, to beti yango bo s'abonner massivement na chaîne na bino, bo s'abonner massivement papa na yo na Québec, papa na Québec a beti lisolo yo, papa na yo lobi Nzamba saleli ngai. Papa le lobi nzamba saleli ye yango wana yo poza na besoin nzamba salela yo ye bandenge nous otambola na nzambe ye bandenge nous otambola yo mosala nzambe ye bandenge nous orienter bana na présence en nzambe nzambe wana za malamu. Merci beaucoup na pesi no bambote belé merci beaucoup Melissa Bongelo na pesi mbote na nga na petite sœur propre Melissa Bongelo la tiktokeuse balobi la tiktokeuse Melissa Bongelo ya yo yango yo Nzambe ya pambola bino na lingi bino mingi bambote belé na famille bota mobimba na bandeko nyonso balandaka Code Mboka TV na balandi nyonso ya Eliane raconte na pesi bino bambote belé boza vraiment belé moi kotanga bino ezate. Nzambe ya pambola bino. Merci beaucoup, je vous aime beaucoup bisous, bye.